Ouais, balobi, abonnez-vous massivement à Africa TV original. Talara do chaîne mo sentir et non défoité et si gabo reçoit vraiment ba information tout musique politique dans nyonso na yo mto bungi sabolingo stomé comment reçoit yo Talara Africa original au moins la comme subu mobali no abimi on se retrouver dans défoité bo fan d'abolanda la chaîne oyo chaîne mo éducatif chaîne mo kitoko yo pe mutoza ba problème ba bolingo ti lelo ko mo na aja monopause ya ndenga bolingo ezomona na te a oroza pe retrouver ya ba bolingo donc botala mingi bozwa vraiment donc bozozwa makambo efanda Afrique originale abonnez-vous massivement donc deux fois te na lo bala banane tokola allez abonnez-vous. Si na bande ko tu bozola ndemission kitoko bo émission Jiparando suka kana ba musicien te Jiparando kotaka na ba pasteur na ba docteur o ba sala musala bien bo monanga o sala musala mabe na royate vraiment merci na pasteur José Moutima mbote na yo à Cœur d'Afrique Info likolo makasi vraiment merci na pasteur Willy Mutwadi mbote na yo Willy Mutwadi pasteur makambo mbote na yo mbote vraiment na RFA monde na personne mbote vraiment pasteur mais quand docteur excusez docteur s'est présenté vraiment ba tout baye bayo ngana ebio mais pasteur José Moutima ebiote pasteur Willy Mutwadi ebiote oui Jiparando ebio et meka saka ebiote voilà s'est présenté baye ba kombo na yo nani osala ka musala nini oza docteur ya niveau nini ya nini to comprendre. Merci journaliste pour la parole. Comme on a eu mon bière Denis Chokombala, Mweni Mushidu. Nazali moko ya baminganga ya Kisna biso ya Bokoko awa na RDC. Nazali membre ya association ya Liboso Kisna Bokoko awa na RDC faut expliquer biso. Pour les lotang yo bisaki sa Bokoko qui s'est changé et comme docteur traditionnel son deni faut expliquer biso bat ba comprendre déjà pourtant on biki sa Bokoko bat ba holandelo na Bokoko. Merci toza na kati ya kusala émission ba question na nyonso tout OK donc expliquer bat pour ba comprendre malam mais na la façon tozo lobela kisa Bokoko na le poto bazo benga médecine traditionnelle na le bien que na préciser que oya biso ya RDC moderne ya biso ya RDC Bokoko ya biso ya RDC yango nde tozolobela tozolobela ba paete mais oya biso moko penza wa auto benga penza ke Bokoko na biso ya RDC bokata banzete auto kata banzete ba makasa ba misisa ba mbuma nyonso wana tout ezane Bokoko na biso eza ba valeur ancestrale to benga ka onza ma pesa biso gratuitement. OK yango nde richesse na biso ya bana RDC. Donc mokili mobimba baya ne oloka wana RDC mingi ba omobunga na bangongo mingi pe ba komobunga kaka ndenge wana ba mususu kubonga moko ya ba mvutuma omoni donc loko oyo ya moko mais akomi ko wanga nango nazali membre inspecteur national na Union nationale des guérisseurs du Congo. Première association oyo mona jour ne to lobaka donc oyo penza e fongola nzela ya kuyeba biloko ya biso moko ya RDC mai banjete na be biloko mususu oba mayebu tout obo yebi wana ezande association ya Liboso oyo sala organisation pour Bokoko na biso ezala organiser to se prendre en charge ndenge papa Mosé Kabila de fin le père que son âme se repose encore en paix. Alors que biso bana Congo essaye de se prendre à charge na ba valeur ancestrale, c'est-à-dire bomengo richesse oyo ya biso moko ya mboka oyo nzambe atinda biso nyonso banzete ezo kubima yango moko mutabwa kelima ite ezo kubima tozo selango tozo lia tozo mela tozo pakula donc yango ne to bengi Bokoko na biso na RDC nazali inspecteur national. Vraiment docteur merci na yo Bokoko na kisi ya mundele na kisi ya Bokoko bino bosalaka mais batu kotala batu tu population na biso batu tu balobaka ke kisi ya Bokoko ezaka na dose te mais mundele azaka na dose bino bopesaka mutu mela
Mais là, si un jour, et comment créer les problèmes, tout ça. Merci papa pour na motuna. Nako ya naboye. Na biloko ya biso moko na utu loba wake to komo ko wanga nango. Yango ya biso moko me, ba muso ba sa net semblant. Chaque fois ba question na batunaka, biso moko be yoza congolais, ngape ngaza congolais. Sikoyo émission tozo sa mingi pona biso na ba congolais mais ba pa na biso pe o bazali awa na kati ya RDC awa na kati ya Kisasa awa, partout bazali chaîne na biso ya collective komaka. Elle ba kolanda biso ba koyeba ke non makambo tozoloba eza ya solo. Okay. Pona nini biloko nyonso la plupart biloko tozolia yango to bengi biloko na biso ya bokoko nyonso etami biloko toliaka eza biloko na biso moko ya bokoko eza importé te na mona na te conteneur ya pondu ekota na RDC baloba ke oh non uti France bien uti boyo bien ya ndunda ya ba pointe ya biso tozoya net période eza pointe. Na nguba bazolamba na ba mayebo na kati na ba mbinzo tout ça na ndimite biloko wana tozolamba tozobosa na dose nango ya kolambela ndenge moko pe ezosama na kisi nakozwa même biloko wana na sala ngo na forme ya kisi yango tozolia tozomela tozobaka tozopakola pe na nzoto bota même na bato bazosala ba produits cosmétiques na sala ngo publicité mais ça cadre toujours na kati ya santé. Bazozwa biloko ebele awa o tozolia e komi bazosala mafuta tozopakola yango na nzoto na nzoto ya teme dose tobengaka nini papa journaliste tobengaka dose eloko nini kanda otala ndenge mwa malilo ezosala ndenge bato batondi na banganda bazomela balotoko badiamba banini biloko ebele bazomela yango na dose nini mais soko oyebisi motu ke buka sinda buka matiti boye lumba tout ça otokisa otia na verre otia mwa sukali bien mwa miel omela montaya oyeba soke oh non kisi na bango eza na dose te est-ce que wana eza penzani makambo moto aza mayele akokoloba na kati ya mokilo oyo kisi na biso ezaka dose quand nene expliquer ba kisi na biso eza kaka le même babiloko ya biso moko nzambe apesa biso gratuitement tozolia tozomela yango tozopakola yango tozotungula tozobaka mosusu pe tozosala neti bato moko tozotia na zolo mpona différence ya nini entre kisi ya mondele na kisi na bino ba différence eza na niveau ya fabrication mondele avant fabriquer kisi il faut mona nano ngai nga traduit praticien chercheur oyo nayebi nzete nini na nzete nini tokokosala kisi akomona nde ngai nakoexplike nga na niveau na nga na bokoko na nga ndenge bakoko batikaka biso même ere Adam na Eve bazalaka na kati ya jardin d'Eden kuna baclinique ezalaka te bamachine ezalaka te baappareil ya ndenge ezalaka te bazalaka kaka banjete na bamai biloko nyonso to ya nature ezalaka ata université moko kuna te okoyo osangaka Adam na Eve bazalaki bauniversitaire batanga na ekole nini nde ozoyoka makambo ya bokoko tozoloba awa il faut oza na connaissance ya makambo wana soko oyebi yango te seke oza moto moko me balobaka mpe mosala oyo ozosala ezala koko na yo atikila yo yo sikoyo na atikila yo mais na famille ndenge tobotami e tolobaka ke eza baancetre bakoko eza moto azangi koko na mokili oyo ndenge yo oza boye baboti yo bakolisi yo batangisi yo yo oponi ke ngai fo naza journaliste mpo nalakisa baseke ebele oyo bato bazoyeba te na mokili bango babanda kolanda babanda koyeba ke mwana wana ntuka aza félicité tala makambo azosala lelo azopesa bato information azofungola bato mémoire bibiloko ya ndenge wana ese yo kolinga mwana bana oyo ozobota ata moko forme te funa forme sikoyo nani akotikala kopesa sango ere yo kozala te nani akosala continuité wana ya biso eza ndenge wana eza ya mbotama eza tele neti bamosusu biensi ndenge bazoza komonanaki mokolo abandi kose debrouille kotunatuna o makasi etretaka nini okomona ere oyebisa ye ale ye mpe ake kotokisa abandi koteka te ya biso eza ya makila tobenga yango héritage sikoyo toke tozonga héritage otretaka bato nini bamama bana otretaka maladi mpe nini merci omoni nzoto ezalaka moko même na classe toyelaki botanique na anatomie toyekolaki bascience mibale wana toyebi ndenge nini nzoto ya moto ezofonctionne
toyebi ndenge nini plante ezokofonctionne mpe ezokokola na baverti nango toyebi baverti c'est-à-dire puissance oyo nzambe atia na kati ya plante na plante yango wana nde tobengaka baverti eza na baplante ebele nzambe asala yango na bampungu moko soki kaka omeli yango ebengani milimo mabe oyo tobengaka keki ndoki sorcellerie babiloko moko ya mipepe mabe esali neti kopurifie yo ebengani milimo wana oyo bamauvais sort oyo banini bamalchance ndenge babengaka wana kaka na plante wana omeli boye mbala moko esukoli yo donc nzoto mobimba besprit wana ekimi meme ozotambola boye na nzela okutani na ndoko omona atikili yo nzela wana ekomi siko monde ya spiritualité mosusu eza nayebi so ke na médecine na biso na tradition na biso na RDC toza na baspiritualiste toza na baexorciste toza na baguérisseur oyo bazotraite d'une façon spirituelle neti bapaster bamosusu bateyaka basimba eloko te bamosusu azoteya akozwa mpe mai apamboli ayebi soki eke nomela mai wana nga sikoyo naza nani nga bazobenga nga phytothérapeute c'est-à-dire nazosala technique ya komanipule baplante kolamba baplante nazotraite bamaladi ebele bato baza nango en quelque sorte naza généraliste naza neti généraliste mpo natraitaka corps humain ezala kaka moko mais moto moko akozala na bamaladi ebele na mbala moko c'est pourquoi natraitaka corps humain nayebaka appareil respiratoire nauti koloba awa ndenge nini moto azobela exemple ya bakosukosu nyonso en général appareil urinaire nayebi ndenge nini moto azobela maladie oyo par exemple ya kosuba oyo tozobela par exemple prostate omona moto azosuba lisusu te tomona na bahôpital eyalaka avant bapesa yo kisi fo basala baexamen siko bino baexamen ezalaka ndenge nini po moto aobela me boyebi maladi aobela te ta mosu azokoka tanto libumu mpasi avie tanto motu mpasi me sikoyo bino bozwaka kisi opesi me na hôpital fo basala baexamen mpo bacomprendre oyo oza merci omoni mpo na biso badoyen eloko liboso soki oye komona nga tobenga consultation ede okomeli nga nde mundu na kotuna yo baquestion wana tobenga yango diagnostic anamnèse tozosolola de bouche à l'oreille na moto nazomaka maladi oyo na yambi azoloba azoyoka donc sans problème tokosolola na ye de bouche à l'oreille ndenge tolobaka tozoloba nazopose baquestion azorépondre avant nayeba demande nini na kosala examen moko boye na place na constater une autre question na tuni ye par exemple moto azosuba bien te bamaladi ya prostate wana ayebisanga ke en tout cas façon nazoyokela nazoyi kondire côté hernie ou bien côté nini nayebisi pesa baexamen osalisi kuna na laboratoire ya mondele soki apesi te collaboration na biso ya makasi na mondele ezala mpo na baappareil nakosala bon ya examen nayebiseke par exemple kende sala examen prostatite échographie prostatite bakosala juste organe oyo ya prostate mpona kotala malade eza na esika nini mpona nini moto azokoka lisusu kosuba te kokanisa te ke kaka moto ayeboye kaka mbala moko libumu mpasi ozwi kisi opesi ye te nalobi bien ke ngai naza inspecteur national ya batradi praticien bino mpe bosala bahernie appendicite moto mpe azalaki fa batya ye mbeli basali yango te bon baka yango tozolobela na minute oyo baka wana nyonso to ezala prostate ezala hernie ya ton genre ezala na basi bamion bafibrone bakiste nyonso wana tu tosalaka opération te mais kisi yango moko opération biso tobenga opération sans cicatrice na opesa kisi mingi baka wana topesaka komela kotongola na pompe bakisi na bino un jour ekomela moto mabe question wana otuna yenga liboso na sisaki te oza presse mingi mpona kotuna baquestion mais il faut nalobi ke tikilanga nano temps d'expliquer malamu soko tuninga question n'expliquer bien mpo bato bacomprendre batikaka tembe expliquer siko bato kimia natikili yo mpe na temps
na pesio pena question ya liboso grand cameraman veut didero zo pena père expliquer ya dosage oyo makambo ya dosage nayoki oyo ko répondre de source phrase wana pona dosage na za oloba boyi biloko ebele oyo biso mo to lambaka to liaka na ebite na banda to bokalekela dose nini bon mimi nyawa bato bakipaka pharmacie te bakipaka nde alimentation to liaka trop mais to mela bakisi muke c'est pourquoi ba mi to ya kusutura malade communément grave bato banu to ba o abela mo colonie nzonde obela na yo kala obomba maladi mosana yo ka kulia kumela o ba te pharmacie za nécessaire ya na lobi boye elo to bengi dosage ya kisi na bokoko na biso ata na lambi ba bidon ya bakisi mais ena ngina pesa moto dose za ndenge nini putu na ba milangi ndenge bozomona ngawa o eza kisi yango o tozo benga ba produit traditionnel ya pharmacopée traditionnel amélioré eza boy puisque elle est cas déjà na ba étude mingi ba analyse pour ba confirmer que non kisi oyo eza autorisé pour nani na bisa yo eza nanu na tunaji est-ce que ngona na mamba dose pour se expliquer biso ma opération pour ba tout faut ba opération ça pour ba kisi na bino c'est bon ngana contre yote na pe pour yote na pour ezana batebele baboye ko sala ba opération bacha embeli aluki bino bakisi na bino asali ameli et compliqué car maintenant que ba sala opération avant de kimia témoin caméraman azo sa musalo opération yela hernie amela bakisi na bino na bandenge tout et ça rien maintenant que hôpital ba sala opération ye ozo filmer yo bon toko wana boyete voilà na opération ezali pena bato bazo sa ndenge sérieux ezali pena ba mususu opération na président te bon nga personnellement na yaba bato ba hernie wana mikolo nyonso au moins ba tira na ba cicatrice ba deux opérations trois opérations au moins les deux côtés mais au moins tout mais nazo insister que na biso ba doyen boye na âge na commune nango naza déjà na 58 ans. OK. Na bandi ko sala mosala oyo ba inisenga na ba parents. OK. Ngai na école primaire, na 4e primaire déjà. Ba bandi ko laisanga ba plante ndenge nini o lamba ngo ndenge ko traiter ba maladie. Bo opération wana to pesa ka kisi yango moko to tika ka cicatrice te. So za na hernie oye bo opéra yo nano te ngana traiter yo sans opération na otia cicatrice te. Et na opération ba kisi yango moko ebimisi yo malade wana okosumba okosuba les deux voies po ezala na voie urinaire ekosumbisa yo ekosubisa yo basalite wana nyonso to esali nini ebimi sans cicatrice na lobi bongo nazo répéter nazo insister na lobi ke sans cicatrice au moins pe ozongi normal ozongi mobile normal au concevoir sans problème mingi ba cicatrice ozoka mingi on a pas na mibali oyo dans ma salle on a cicatrice te. OK. Mais elle yo zo sa chirurgie pasoli mutu place au pasoli wana net na côté ya biso ya sexe ya mibali obi ke ba racine wana elle ezoko ba veine wana elle bazo katango obi ke comme ça fait moi mobali a comme vraiment impuissant et ça m'a emballé belé voilà biso to boya nde chirurgie voilà pona nini ba raison yango na zo expliquer dans ma salle na cicatrice te. Alors obi ke ozana infection mo boye côté na nzoto to pesa ne kisi eza ya komela ya kotongola bon siko tokena tokena bana mibali oyo bakoma be puissant tozongi na bana basi ope bazana ba problème ya mabota babotaka te voilà pona makambo ya Italie ba couple eza ba malade ozo benga pona bana mibali oligospermie na azospermie. Oligospermie eza nini? Omona mwana mobali aza quand même na force na ye sexuelle. Bon, problème est se poser siko na nini? Na niveau ya liquide. Sperme na ye.
puisque na kati ya sperme tomonaka eloko tobengi ba spermatozoïde oyo ezosalaka efécondé ovile ya mwasi azwa zemi komi nango ezali infection moko ezokohabite na kati ya organe ya mwana mobali ndokomona ezokodétruire ba spermatozoïde sikoyo par rapport na azospermie ezali kutu absence totale ya ba spermatozoïde, c'est-à-dire moto wana aza vraiment stérile. Les deux cas wana ezoya toujours ba cause principale ezali d'infection ou ezali sexuellement transmissible. Quand on a remarqué na kati ya mboka omoni basi ba célibataire baza ebele baza vraiment tellement ebele inondé na kati ya mboka. Bon, ba mibali pe bien sûr ba célibataire pe baza ebele mais basi baleki ebele au moins un peu ba possibilité oya ko ba non ba balana ba vanda kimia ezate. C'est pourquoi ba comme ko sala maladie ya makasi oyo bazozwa à partir ya kindumba to benga ngo kindumba. Voilà. C'est-à-dire mauvaise façon ya ko gérer organe génital ya moto eza mwasi eza mobali. Azo yeba teneni ago ko gérer ko batela organe génital na ye el nyonza azo ba posa bon possibilité ko bala ezate azo tamla na kindumba essentiel à satisfaire kaka nzoto et puis azo pe moi quelque chose ya kolia ndeto remarquer ba 90% ya microbe oyo ezo boma bato awa na kati ya mboka ezo tene na nzela ya infection oyo ezo na kati ya kindumba. Voilà. On a lobila ngo tout le temps oyo tietembe ye moka mituna na minute oyo aza marié ou bien azo gérer organe génital na ndengeni wana en tout cas est-ce que na ibi koza bato mais nazo beta tete na point wana lelo soki bazo kufa trop bazo bela trop d'infection oyo ezali sexuellement transmissible. Voilà. Oba no remarquer ndenge wana yo mwana mobali koyoka bandu koyoka posuba anzela masuma kozoyoka pasi mona peni ezo vimba bapi bato fina ezo bandu mayo ezo linga ko suba bon abana basi be ndenge moko mona ezo compliqué prostate na yo même ba mikolo même ba baza ba marié bazo sala pe ba débauche trop au mona ayo kutana na mwasi moko ndenge wana ga ya nzela ale mama pe bakaboli ba mikobo oya mwasi apesi ye oya pe ya mobali abakisi pe lisusu ba sali be change biloko wana ezo salama mingi wana ezo boma vraiment ba population na bisawa na kati ya RDC surtout na kati ya capitale Kinshasa pour le long ville oyo eza inondé eza vraiment le plus peuplé eza capitale na bisawa ya RDC mouvement wana eza trop partout et puis même dans nzela même na contre 1000 même na contre injecteur au mona bato bazosa ba force sexuelle net ba mbwa net banyama en tout cas nazo beta c'était na point wana oyo ayebi ke aza concerné amonanga na njini na quartier 1 voilà na couloir ya Kimbuta référence Saint-Gérard mimi bozoza numéro de téléphone mais avant de kota na numéro de téléphone na tunono question moko po to kompena na suka yo mo po comprendre ngo ba difficulté nini okutana na musala oyo ba difficulté tokutana ngo mingi na utoloba totamla mingi même na ba province makomona difficulté eza nini eza pasi pour population na biso komona ke na katikati na ba mboka komona bato bazo vivre vraiment na ba condition moko ya pasi mais plus particulièrement na kati ya Kinshasa ba difficulté tozo ya contre yango wana elozo yamba batu okomona moto aza na cas moko grave akoza même na sida mais ezosenga mbongo pour traiter azabisaka yango kisi ya bokoko ozosenga cher pour nani mais le même moto asoba biseke bon kene na mundele oyo okuna abisaki ba $2000 mais kota kufaki abika kite nyonso neza ba difficulté. C'est pourquoi mingi tozo le cas wana média pour na nini pour otalisa bana RDC que pour se prendre en charge eza biso moko ndenge toza boyeba na mboka za mapesi biso bwanya ya koyeba ndenge nini kozwa kaka banjete oyo apesa biso
biso moko tozolia yango tozosala mpe kisi tozomela mpona kosalisa bamaladi mosusu mpe tozotekela bapaya. Badifficulté mosusu na niveau ya leta na biso jusque là eza na président moko te oyo mpenza aye na vision wana ya koyeba ke mboka na biso meme elingi edéveloppe makasi totonga ngo mpenza echange. Richesse liboso ezali mai na banjete. Richesse oyo eza vraiment gâteau eza teke bobanda koluka batracteur bamashine ya makasi ya koimporte mpo tosala yango rien. Eza nene na bakisi na biso moko oyo ya bokoko soki tolobi ke tozokoorganize yango bien tozolama yango na batonnage mpenza na quantité industrielle mpo mwana Kongo nyonso to amela ayoka bien en tout cas ekozala malamu. Na minute oyo kisi oyo nazoprésente eza kisi moko. Eza kisi moko mais ezosoigne plus de 300 maladies. Je me suis quand média et nazopesa émission pour la promotion. Autre besoin de ça la promotion, il y a médecine traditionnelle. Et la sinine. Quand ignorance tozoloba, biso mo bakolo makambo, mingi bazo ko ignorer ti lelo bazana kata ignorance. Ba ibi nane loko moko te. Bazana kata ignorance. Expliquez notre maladie et belé. Kiso ne na sali boye. Na sali betide na tamboliti na yoko mona ke conclusion ezagaga kisi moko. Malade nyonso to oyo za nango na nzoto. Ezala oza na kosukosu. Ezala osubaka bien te. Ezala tiber. Ezala oza impuissant. Ezala donc nzoto e fonctionne bien te. Ezala oza na malaria. Ezala oza na typhoïde. Ezala oza na ba vers intestinaux ba nyama ya libumu ba mimbe ba ankylostome tout oyo olingi wana. Kisoyo ezoko éliminer ba malade wana nyonso su. Ezosukola yo cerveau. Ezoko de balayer même ba mauvais esprit oyo eza na kati na yo. Eko puriger yo e bengana milimo wana nzoto no etikali normal. So e komisi yo bengana su milimo. Mais eza na kati ya nzoto ti. Na to loba ke na ministère na biso le de faire ministre Machako Mwamba apesa ba catégorie ya ba minga tozana mo tozana bango na kati ya mboka awa. Milimo wi ke babangi déjà. Mboka na biso eloko liboso ezongisaka mboka na biso sima. Kuba biso mayele o communauté zengi ozo raisonner bien te ezande eloko liboso ezande sorcellerie. Sorcellerie ozo ke sorcellerie. So tibino bobenga na milimo yoko mizu pasteur. Osala kiso bobenga na milimo. Na kati ya ministère na biso ba pasteur spiritualiste bazali. Ba spiritualiste bengaka bango. Ba pasteur o baza ba ritualiste bazali. Toza ministère mobimba. Au moins même bateau bazo sa ba circoncision traditionnelle bazali. Ba coucher traditionnel, même maman wa boté biso. Prochainement nous avons mange na azalaki. Ezane lo mo coucher traditionnel. Ezane lo mo to fa to kuya nango. Ba avantage nini oyo zwa na mondo yo. Bando kuta musalo yo. Banda na yepa musalo na bi bien que banda bo mwana père inisenga na mama. Alexanga tout d'abord nini kosomba etandi moko boye osali siko eloko to benga ferme. Mati micro po batu bayoka yo. Osali eloko to benga ferme. Na koli na ngai na famille nanga na ndeko nanga na une grande ferme. Oto zangaki njete moko te. Ba njete penzo yeba naki ezaki njete ya mbila kenkina oto zo sala kinine na ba kisa ba infection na njete ya café. Ti lelo ezali. Asala pisciculture, asala agriculture, asala ba plantation ya mamalala nyonso, ba paipai nyonso et puis ba manga ba paipai ba nino ba banana ba biloko ebele. Avantage nde oyo biso siko toza banda bo mwana eza yango wana. Siko to repeto zonga. Ata prêtre moko te ata na gouvernement biso aye pe lukio te papa talabo salabo ozu pa avantage nanu te. Te tozo déjà ba avantage wana. To tetaka batu nyonso sans distinction. Ndenge nazo baboye moto ayebi ke azobela aza maladi moyen atambula eza te
atamuli na bopito ebele esimbi te avandi na ndako soki azwi numéro na nga ete opesa adresse na numéro abengi nga maladi ekipaka age ya motu te etalaka grade ya motu te etalaka race ya motu te bongo libumu bato mosusu balingana bango mpe libumu te motu mosusu aza posa azala na taille naza généraliste naza na kisi mosusu naza même oyo na présente oyo soki ozomela yango komona obandi komeki mpo ezodegresse eza graisse moto esaka biso bongo omona ezodegresse yo ezodiminue yo poids okomi sikoyo kopema normal mpo mingi ekangaka mpe pema soki monene eleki komona ezokoetufe na kati ya bafoi moyen opema mpenza normal eza te yango nalobi ke soki bomoni naleki boye na media nalekaka pamba te seke eza na eloko moko ya motuya eza na eloko moko ya motuya oyo nalingi nalekisa na population na biso bana RDC nano esalemi te yango nalobi boye message nazopesa toza na bakisi ebele malade ezalaka na soni te soki oyoki soni ale okufi te mais oyo ayebi ke vraiment azobela obenga biso na plus 243 82 26 26 553 nazo répéter plus 243 82 26 26 553 toza na njini na quartier 1 na couloir Kimbuta soki okomi na référence monene na école Saint-Gérard Arrêt Mangobo so okomi wana obengi mbala moko topesi yo directive po omona place tozali na avenue Kemiala papa pesa ba mbote no ba tutu batali yo na pesi mbote tout d'abord na bana RDC mobimba nazali ko juste pona banda na famille na ngamoko fonto banana no par bato mosusu bana RDC nyonso na minute oyo na yebisi bino ke toza na kisi oyo ezotraite bamalade ebele tembeza te o sida tosali barecherche lelo te o sida ozotraite moto aza na sida kutu boyoka lisusu sida mpenza lungi nongo te ndenge ezalaki liboso bainfection nyonso oza impuissant otema lisusu te yaka tokosunga yo bakisi ezali o mwana mwasi o ngai miomo o nyoka nkau o ceci cela yaka bakisi wana ezali batraitement nango en tout cas elekaka ba 1 mois te plus ou moins 20 à 25 jours solution na yo emonani alors napesi mbote na bajournaliste nyonso bazolanda biso na minute oyo surtout ya biso moko ya Couleur TV napesi mbote na famille nanga nyonso na famille Chokombala Etienne Kapaya na famille yanga moko Denis Mobiere na bakamarade nanga mosusu bango nyonso tout baleke belé moyo kotanga bakombo ezate topesi bino mbote ebele na gouvernement biso mboko souhaiter bino bonne santé soki mikakatano ezali napesi mbote na ministre ya santé malgré totira nano komona ye te personnellement mpe namoni ye nano te mais toyebi ke chaque ministre batielaka biso aorganisaka meme bamakambo etali médecine traditionnelle mpona kosala promotion nango kobengisa biso kosala baréunion tout ça mais jusque là namoni kaka poti nayebi ye te alors mais napesaka meme mbote na ministre na cabinet na ye mobimba ayeba ke médecine na kati ya RDC eza moderne pamba te mais eza na médecine traditionnelle po kisi ezotana na biso ba traditionnelle après ekei na mondele alambi sikoyo na ndenge benorme na ye ezosenga otoni question wana mpona koyeba différence wana kisa mondele na ya biso bato mwini sege bamindele yango kisa onga yango ya biso na biso bakelamba na ndenge ya propre batie na milangi na ndenge ya propre da bino olamba na ndenge ya salite ndenge biso tozotia boye na bokoko ya kala ezalaki balambi kisi na nzungu bato bazomela yango kaka eza na nzungu mais modernisme ezokende malembe bino mpe bozochange tolambi totie mpe na milangi ya propre ndenge eza boye eza conservé ekokosala meme ba 1 mois 2 mois 3 mois ekopurir te donc ekopola te moto azomela donc azobénéficie nango très bien conséquence moko eza te ezomelama na motu nyonso ndenge eza boye na RDC awa soki bosali dépistage eza na moto moko akoloba teke o ngai naza na maladi na nzoto na nga te lokuta
mutu nyonso aza victime ya maladi moko boye ata mibale ata misato yango sikoyo soki ezotraite plus de 300 maladies kisi oyo ndenge eza boye soki ezotraite plus de 300 maladies bon boyebisa nga maladi nini oyo okozala nango na nzoto olobaka soki nameli kisi wana nga nakoyoka malamu te maladi wana donc eza te ezotraite sans vous mentir na âge na nga ndenge naza boye nakoki 58 ans naza na expérience makasi na makambo mpo na bandi kotraite depuis na école primaire papa initie ngai ntina lelo nazosala barecherche personnelle na découvrir bamakambo ebele ntina yo kotombe na plante oyo donc ezoguérir mokili mobimba de fait président Mobutu moto importera plante oyo mais bato mingi bayebi yango te azwaka yango mpenza na étranger aye asali système moko boye bakabula baprovince nyonso to ya RDC ezali vraiment ezali vraiment héritage émission mibale okobimisa nyonso wana voilà merci na yo vraiment bandeko tu balandi émission oyo pasteur José Mutima pasteur Willy Mutwadi bandeko tu bana mekili ya poto partout émission na bino yango bauti kolanda papa ndenge atalisi bino awa ezokipe te maladi nyonso oza nango o mwana mobali eloko etelemaka zosi te yakawa okotelema o mwana mwasi obotaka te myome nini awa makambo wana ekosila okobota o mwana mobali o soki mpe ndenge nini o nana maladi nini o soki nini yakawa père azawa azotraite maladi nyonso vraiment référence eza ya kobunga te okoti na kimbuta na njili na quartier 1 na kimbuta wana okomona école Saint-Gérald Are Mangobo école Saint-Gérald papa za wana vraiment pesaki da numéro na ye o to aza na posa na ye so bomoni ke bobenga ye kuna te bobengi na numéro na nga na kopase bino numéro ya papa na pesi bino tumbote bato tu bozolanda nga merci na bino mbala sima bozwa su papa merci